Vandam a eu passeport rouge et un intérêt. Vandam hier moka koke na poto batu ba ko pesa misala na RDC. Et c'est moni bozo mwana mboka oya yebana na kombo mais ndako sunga pays te bo pesa passeport. Ah to moni lelo ba passer ba comme ça la délivrance na ballon. Na otolandango dernièrement en information, na moni passer moi sali délivrance na ballon to éviter mambo moi changer ton ndenge. To na pays oyo ko yaka soke le kinyo soko maka permis. Passer na zo tcha ba tentire. Passer na zo kata kwa fondire na yebite. Bango moko ba yebi. Na mona bata motema mabe. Faut mieux kutana na satana que okutana congolais. Okokutana satana, satana taliba critère ya mabe na yo achaka na batu soka moni pa na yo. Satana ba nolinga te ma motema mabe na ngeko ta ba refoulé. Atika la tana poto pa bebi selanga batu misusu ki satema e mata. Congolais ko linga te ke ya komi na kaka yo ya na facilité. Ba mukie ko bandima bongo. Bo kabela pasi nyoso pays. Tango bokenda kotia masoko na kicha bar na poko pe etinda kabino derrière ba congolais yeba yango maloba eleki fimbu na pasi yana makamso ko bana miso batu musuka nga munoko ba mama babota biso batanga te comment ba umena mabala ko kabino botisi ba classe boso ko bomba mabala ke église za kote ko lela kanza memiko so kwa matangi bembe bakunda kote saka na mort putain lelo ko mga to prier seigneur nanga bana balikinga tro na ko kate yenda tino ko bobota na mobali nga mwasa kimangati nebeka okima ponda ndota kitata bataka kitata nelo yakumko balikata kabu Autala nzoto ngai, abong sa libaya, ngabi azotimbela ba point faible. Keba na numéro 9 aiba kadada chaka bina fier. Zwa numéro 9 aibi balete. Musa na embangu kwa munduki. Vrai 9 babiso. Nga calcule mema kuna. Nga ta na ebite bimisa botanga. Na ebite tamsu komona na kanga pona mona ngo mingi. Mbote la balandinyo so ya Lampe du Monde TV et merci na bande konyo so obo mesana Olanda magazine abiso profondeur réelle et on a participé merci na le prophète Crispin Kabea to benga ke bongo la bouche autorisée to pesier merci na opportunité pesa biso ya koleka na kati ya Lampe du Monde TV et pourquoi pas na pesa pe merci na Montréal on a pesi merci na Percy Mole balobi umela na pesi merci na Percy Mole et na pesi pe merci na yo mutu au partage akaba vidéo na biso et merci pe na invité na nga mokola lelo la pesi bongo merci c'est bien moi Louis Tumba votre humble servante à Montréal sokoze longo na ngai fongwela ngai comme ça ben ba mona invité na nga mokola lelo. Bonjour papa. Bonjour. Est-ce que vous allez dans le plateau de la lelo? Merci papa. Tu es le sous capon en bête à ma sola au candé zala. Pour réclamer sous abino. Bozonga li sous souga en pasta. Pasta, lelo tomoni carburant. Nambo canabiso vraiment pe 6 mois passé. Et au monde na mona vraiment té. Et population comme il déclaré. Population penezo déclaré embouteillage pe bakisami. Carburé zate embouteillage bakisami ba chauffeur ba comme na boula o mataba mituka to éviter c'est pour na mondeni. Bon, embouteillage ezala dia bandaka. Carburant de soke matier za effet ya makambo zo lekana ba guerre. Bamboko ebimisi bitumba eza bamboko yo ezo jouer rôle moi mingi na makambo tali social na monde. Mais soko landi RDC a profité kana bikambo ba yoki ate komia wate photo comme toujours ndongo webi ndongo donc pour les locaux déjà zo pela. Est-ce que webi ke na RDC batu bazaka na bolingo baninga te na lo banon nzambe témoin na RDC soko zo zela bala ki sa boboto okokufa ko tala boboto no ekundi yo RDC talaka kama kametali mapa mapa mati to yebi pona Ukraine na Russie de place basaka ba blemi mingi
est-ce que makambo etali ekola fufuna masango ekipe Ukraine nani nani lelo nazobisa yo ntango carburant ebungaki bakamion na bamoto bakende na station mpo basomba bacarburant basala nango ndenge ememaka bato mais bato babidon bacommerçant landanga bien bamokende babidon 10 bidon ya jaune oyo ya 25 litres na station bayokani na bato batekaka mpo bakende otiela bato na libanda na cité cher 1 litre eza na 2000 epe soki 100 francs une affaire à $1 mais tant yo kutana ba Kadhafi comme na 1 litre moko 3500 après ça ba 500 comme lokola $2 est-ce que on a payé te mauvaise foi ya ba congolais landanga bien oui makamtu to lo ba ke payer ça mabe ko ba oui payer ça nango na mabe nango ezala ka pondo to nyoka maka to zo solution te mais na makamusu ces pays te biso moko population to linganité na lo ba no clair congolais lingaka ye moko adondo baninga balela bonga yo kamala akosa kopesa bino conseil lokwa lingi bino mais nzoka nde pasi na bino zo salese esengo so na lobi yango boye pourquoi awa kaka te landanga partout mboka nyonso kokena mokili mobimba okuta congolais ta na États-Unis ata na Europe eza na ba pays Afrique soko kutena congolais okanti obiki nzoka nde komitika na danger soko batamaki na place bako refoulé o te soko kutena congolais bako refoulé yo na peut-être ça vous comprendre soko zaki na masolo moko ko bomba na mutemo beteli congolais yema mutoko panzango ye na lo bana yo mais soko beteli ivoirien zambien centrafricain akoyebiso akobomba kutu yo wande konanga africain tokutani par exemple na poto awa mindele bazaka na kanai boy yo nanga lokoto ba africain boze kolo moko te ye sud africain yo congolais ye zambien ye ivoirien ye nigérien mais le cas que boaba noir bauti na continent moko au moins na tema ça awezala nano ayebi yote lokola ya liboso na yo zapa africain abandi ko biso moni kopo to sala ube kopo yo kokende ube kopo na okende soko ye ko simba tala akotangelo déjà malamu nango mabe nango be convenient na côté zalaka soko ye sika akolobano kopo soko ye sika babandaka pesi ngana zate okolekana kuna salaire za boye soko zana mukanda okosala bien soko zangi mukanda po ebanaka te okobanda boye bakofuta o boye sala batama na likamba boye ko bapesa o boye mutabetelo na africain ayebi ke soko zi mbongo boke mboka moko te oke mboka na yo ye mboka na ye mais loko toti continent moko na passe bolingo ba africain andima peso pise po soko zui poto leka bomengo to sunga na biso so ba africain poto otine ba famille ya pasi congolais te na ozongela congolais ke kuta ye aza africain lokola yo mais pays moko tanto boza pe capitale moko bana Kinshasa mais congolais soka koma ou bien commune moko kutu bi communauté bana quartier balabala moko yena a yena c akoyambo na boboto ke oye nzoka ndeko oyamba na yo na tia yambi yo kizuwa oyeli kotenga na moni pasi pona koma wande ndengeni ebandaka bongo akodinga tuna okomeli koma soko betele masoda pasi koleka wana kotima affection nyokoma pe lokola nga wana ko mwana koloba no mingi teme bandi ko tala mwa pasi na yo na loba no yokanga kongola ko linga teke ya komi na kaka yo ya na facilité ba mukie o bandima bongo na loba no vérité ko remarquer kopa musale ye ayebi ke yo kongolo za ko ndima ke ndo benga gabonais yokanga a comme ça ba camarade makasi ba ivoirien ba gabonais ba sud africain o remarquer pas pesa yo copie alors ba ke yako sala bande ba calcule yo ka motema na bande sala waso ba kutai bango na bango biso to nyokwa ma et c'est to pesa ka copie na boy yakuta nyokwa mita yesika ka mona clair te tindika na c likambo eza na a batindiki yo na c kuna bambila bakanga akokosa yo kutu kende place tel comme ça lingi njongo ndo pokende komitika bakanga yo soka mone ezo umelo so bata makaka mutali bosa ko livre pa bambila ye akosi kokosa lokola ye te mutasali akosa kutu na voyager na longwe na province na ke kuna njongo nda tiki danger ke na simananga après 2 jours po ya beteke ngabo ya kokanga ye congolais na oloba no mama na mona bata motema mabe faut mieux kutana na satana que okutana congolais na ebite so comprendre
naoloba no polele okokuta na satana tali ba critère ya mabe na yo achaka na bato soka moni pa na yo satan koloba na kolinga te motema mabe na nge kota ba refule ye atikala ta na poto po bebiselanga bato misusu kisatema emata mais sokuta na congolais yoka congolais rien to poata ye azonga po biso moko to renye ye naoloba tala mama motema mabe congolais naoloba ngo même na ba famille na kisasa talaka ndeko na yo propre yoka bozaka na famille mutu azwaka ta 100 francs aza te mwa ndeko moko abandi omona 100 francs na famille oreba puye te non ye nde azosalaka biso tozwa or kokaba mpe afrique nakopesa biso tu $10 te chaque jour natokaka combien mpo napesa combien soko omoni mutu auti cop abengi yo na pambeni leki nanga zwa $5 oluki eloko te oteka yo kozwa yango tokende opanza sango mpo bato misusu batikali otala yayaka belinga 5 ekoma lokola neti injustice apesi ye moko apimeli biso or atali yo makile tuti oso na pese 5 nakopa asalaka ekomata nazoluka kaka oya mata mpo famille ekoma pepele ere likambo ekoye soki boza ebele ekomona na muke baafrikain balingi bongo te afrikain alingi oyo soko yo ozozwa soko okabela nga sa fo sangisa biso nyonso opesa 100 et puis soko opesi ye 10 andimi yo lelo soko aki elobi ekwei akozongela kaka yo soko abise mokomosu lelo naa nango te akopanza osango quartier mobimba yo koyeba te ntango otambolaka omoni ya na biso wana motema mabe omoni peti nanga oyo akabaka te or yo moko ozomonaka vie etelemi te nazobunda mpo esimba nazwi ya mwa moke napesi yo moto liboso kobebisa ye remarke na congolais makambo ezolo nyemi na kisasa nini taxi na bamoto zala ata na moto opesa ndeko na abula soki asongisi yango bien alingi yo akozwaka na esprit ke ye nde azwaka mbongo alia soki ye nde ampani abwakeli yo koma moto bato nyonso eza ya biso ekomi koko se ekotisa mbongo soko lobi na ye otumoli ye omanke mpo na nini akomotangelo ndenge apesako ba $5 kala ekota na mémoire oyo kutu kopesa opesa yo obosana naoloba tala nayebiki africain omoni afrique spo bonga na afrique fo oza motema teti naoloba no polele un africain aza mutu te africain mutu akozala na mwa esprit asunga famille mutu bakododa ya kufa ye afrique ezana mpe soko omoni yo moko bongi baninga baa na passe orolobaka etin oyo aza courage oyo aza na métier so na développe oyo ekosimba orotala ye na courage okopesa ye cope okomi kotala ye na ndenge azalaka na makambo ne mosusu ana kopesa ye te alingi bondumba mingi kindumba ekozala posa na ye masanga ekozala posa eske batutu bamela masanga baba courage te na bito so ozo comprendre yokanga bien mama naopesa conseil ebela bafamille bato batelengani bayebaki kopesa vi na bango forme te mpo famille etelema libota mosusu bana ndeko moto malonga te moto akosunga bino kaka oyo abimi moko kobonga mpe kouta na kongo te moto akenda bangola na ye moko namona mpe mwana mwasi mobali te akatisi angola anyokwami na koteka koto bato batikali bazorenye na babali yango nde babwakela so batuni kombo na yoka akenda kosala kindumba akendaki ndumba te atali pasi ya famille ninge ezokola na baleki nanga ekosimba te nalongwa na mikendelela mpo napesa deja congé libela ere bino bozosepela bisengo akati fine lokola na katikati akufi te maboyi buzoba akenda nu kotala na kobimisa lipa wapi oyo akimia ere bokotana kisasa fete ye kuna 4 ans 5 ans na 5 ans wana baprovince ayeba te apeya bato akomi kosala bakopi kapa kotisa 100 francs ere bino boza na ba dimanche boki ekala or botanga koleka ye yazalaka boyi akola iletre mais mayele 5 ans na ngola seto okama akoma na poto dandanga bien bowololaki bomonaki epamba mbongo mpe voyage nango obino bocholaka na kisasa akenda na ba $245 oyo ekomisa na ngola nakobaluka epesi 6 ans lokola bokokaka ye te mokolo kobenga bino pa naa na Londres naa na Portugal naa na Paris akomi kuna bolekanga na mbongo bozanga mayele congolais bokabela pasi nyonso pays ntango bokenda kotia masoko na kiti ya bar na pokwa pe etindaka bino derrière bacongolais naloba yo kotikala na Congo te age pousa nozala kwa moto amatela velo ezanga chaîne ate opedale mwa yokende bereza na RDC bokabi pasi nyonso pa bapaster paster etalanga prophétiselenga ntango paster akoprofite na piaka pays na matia likolo mpo ndima ye akotelo prophétie akoyina ndako mpo ya arenye amatia ya bolingi naloba no polele. Yes papa, quand la kati ya mboka ngo tomoni lelo mboka munene lelo kwa Congo mutu nyonso comme na facilité ya kozwa passeport diplomatique
tomoni Vanda Mayawa ba mami yango ya habité la nanga bien na oza yoka na luma na tobota mayana leki na yeka kotala yo kipakanga te na mopa yo na yebi ete akabelinga mukona kosa sa fête no kopia na invitation na tuni on repère ça nan alors Vendôme a dû passer pour rouge yana bentere Vendôme denga na Congo monde entier ba yebi Congo yebana mais batu mingi surtout ba aux États-Unis ba landi Vendôme qui a une Afrique à partir ya denga yebana Vendôme azana ramoko na ba Arnold Schwarzenegger ba Rambo oyebi batu wana tout mais lelo yo pour comprendre très bien tala niveau Vendôme tu vas passer passeport oyiba makabaso na kukute Vendôme ye moka koke na poto batu ba ko pesa misala na RDC et c'est moni bozo mwana mboka oya yebana na kombo mais nga kosunga pays te bo pesa passeport mais batu ba bien sambusa ngona ba boîte sambusa na ba boîte itin akende ko mela po eza vie na ba star aye na mboka mopaya kuti bisengo tika sepela koma botala mutuka na makambo mabe ya Congo yango Congo linka mabe soka bimaki na mutu mususu akendaki bwata ngabeta lisolo te loka bimina mutu mususu komi ngambo aye ko sepela po aza mutu mama biso za nango eza mine na mona tata soulard mais soka kena ndako neba na nde batanga ka baso koloko kamwa na mona papa bobo to bimaka te mendenga to chabana na ndako ndire bakota kasha libela kuiti to na boya yango te na pexera kuiti ka pesa masumu eko membeso na lifelo soko tamboli malamu te ponzela kuite zana ba pose beleki nduma na kati ba desordre mingi na kati e yana misusu na lobi na ndenge na ngaka al mela PPCP mayeli nano mwana mutameli bangi te menenga zo gérer musala ko kama zu camion watima e o mela ka drogue kasi drogue na nde kuiti so ka tambali misu polele mukemkia ko pema na nzela ko lala ko koma noki te na prier dringi te na lobi ka ba physionomie na mona fille ya ndumba yenda zo lesa mama na band na mona mwasi ya bala mama kolisi aliani safran kenda pa mobala bota bana 8 mobali ko nyokolo na bitumba soki nzala kuta ko senga fufu pa mama abalaka na kombo marambursa rien okuta saka kichel ba wola ke ndumba ba mona mobali na ete mais quand même na mbongo mama alia bate ya bino MT so zo comprendre nga ouais non comprendre vérité ya vie na mona o ya tanga te zoba voyu kuluna mais soki yindi mama aka pena ndako baleki na bafuta minerval mais kuluna na miso batu mutu mabe mais soka zimbongo na ndenga mabe aka résoudre makambe pesa kaki kimia na mona mutu babenga Lorient na famille atanga sana ba diplôme asala ka musaka na kombo soki tala ipoti $10 rien akondi masala perte na famille moi si ke baleki propre bakola na ye mama bote tazo sanga lipapa ya zawana mais pona ko saba tapage na famille moi si champion se baleki baye bakoma lokwa net na lo bano polele tala mboka ngana banga mutasimbi bible te pour comprendre vraie bible nanga tambola na vérité parce que tu vas attaquer l'accès comme ça ensemble bien ma famille va souffrir bande de côté maman oh mukilité na ba notambi mukilité RDC zamboka na betra bino maseloni na lingakata elilingi na ngate talaka elilingi na tina tambola to sana mais na confesse na to komi na pio na nyachawa amona nité akeiwa aketonga ngapa ya na moyo ko bima simi ndela azongi tomoni lelo basano ekoti na kati ya église tomoni lelo ba pasteur ba comme ça la délivrance na ballon na otolanda ngo dernièrement en information na moni pasteur moi sali délivrance na ballon to ebité mambo ngo changer ton ndengeni wana tali ye na ndenge na ye mama na oloba na yo ebele bazo troubler bana nzambe mutu ba troubler te wana za copine bango ba yeli ba moni ke nzela tala tobi na pays oyo ko yaka soke le kinyo soko maka permis oya za zoba kolanda bango na oloba clair ngana ko kima mbouteillage te na quartier na yebité na kotika la kana prince on comprend quartier na yebité so na mona mbouteillage na mikoko tababala mususu na kinokanga mapamba na vie bateye bele ba mema bible mena mutema bana nzambe te ya wana so ba mikolo so ko pesi mutu bi pesa ba prier le yo italio na pesa so makama nzambe na mutu ba kotonde diabo yindi sinyo nyonso nga première église nga moko biyomo nga na sala mabe na nga pourquoi nzamba tika yo lakisanga misapi na te solo bani est-ce que basomba ka konuna soko mani muta nuni seke nzamba ndingiye ko bongo bonga te konunisa makamba bomengo te sala kanzamba okolia malamu onuni te okozanga tino ko mimpaka or na vie eloko leki konuna ezate lelo yo mingi to somona bango na bomengo soko tale pa nuna akufi avant to boyi te nzamba ko benga mutu mais est-ce que bomengo mingi to beteli maboko pa nzambe endimami bino moko témoin
Tu comprends très bien? Et bien là, bataille, comme le quoi, ba musicien. Donc, a comme une influence, passer à autres battentir, passer à autres quoi fondire, na yebite, bango ba yebi, ba lingi vibre. Même yo mukiloti abinote, comment yo maman ya libala, mobali na yo bozana ba problème sérieux, tel que tu passer à prier, passer à prier le bino so bozo botate. Pasteur a prié le bino ceux qui besoin na makamba molimo to molimo mobala soka mbongo azwa na ndaku bezo bungo be koma mais yona mobali bana mes attentes ya manquement yo za so moni mobali na mbongo yambi makasi mobali mbongo muke yambi ekiti na mona mabala wana so moni na mbongo chéri John mon amour so na zapiaka John atala boy biloko wana est-ce que wana zamna ko ba prier le bino église ba si on ba zatala lo na nani na lo bano polele kombe de ba ti mobala zapiaka ba mankaka ye sangwa yona mobali na kati ndako mobali achoka ke kanga mutema lobi bimidi bando panza ona ba foise pour mona ka mobali pamba biloko wana to lembisaka mobali ta mobali ko mona ba simi nzela kimio na bana ona ebeka ko sala ngaboy yeba yango maloba eleki fimbu na pasi yana makamso ko bana miso batu musuka nga munoko ba mama ba bota biso batanga te comment ba umena mabala ko le kabine botisi ba kresi boso ko bomba mabala te makambo ngo uti wapi ndebere pasero atala nanu mwasi ndenge atosaki mobali te ya talika kitoko na dimi ba pesi o mama esa yote mutakoti bino libale beba tata mwasi mwende bochera kina famille est-ce que tata mwasi tango bala ya salaki côté balinga ki na una bar to wa salaki et indo posa na respecter kitoko no so ba mwani ba pesa raison mais ba bombo na ndako langage obimisaka fo mola atana nyoka basi sasa na lo bano polele ape boko sa mfutema na bi pesa mutu pa passer prielenga oyebe tadam na ete kota uti oyebite attention na oyebite ko mythique na lo bano clair na lo bana yo vraie version ya vie maman au moins ma quand même ya prière yo kanga bien prière ezani prière eza kota ko kendo kumisa nzambe na ndenga ala musoko ta lundi ti dimanche que église eza kota ko lela nzambe mikro so kwa matangi bembe bakunda kate saka na morgue te lo so mutake église kendo kwa sangwa pasi na suki oko banda prière na suki ti wapi kufa po kufa kate lelo comme ka to prier seigneur nanga bana balekinga trop na ko kate yenda tinde ke bobota na mobile mais ba na lobi bija ndak yo mo bible en moi lobi ni remplissez la terre na ekenge si o saba bi remplissez la terre yo mo ko chemwana na mukilo kende olela nzambe nini na lo bano bere tala bate ya bino bien na ko sa ote bo tambola na ndenga tala yana makamtu nzamba ko sala musu yo moko fo sala na lo bano clair o moninga soko moninga na lamuki na tongo tina la linzala eza nzambe te nga na boy ko lukela nganga problème na biso eza boy congolais soka za na passe abeta ka masolo ya vie comme ça milingi asimba kaka $5 10 20 o remarquer que yemo ko alinga ka yete a combien ennemi na yemo na pona ko liesa po akota ta malewa oyo kolia biloko malonga rembourser nzoto ndenga tambolaki na moi te akolinga mela masango akwiti kopesa mutu vertige suba mais na lo bano polele ba engagement na ye moko exemple kisi amini na ye komi na suka orabi msata 1000 francs tinda so mwana ngo perte mais pas tinda 5 bouteilles ya shimboki na 1000 francs rapide congolais biloko akolia oyo moka kotonda so kakola ngolo kwa kolesa mwana mususu ah mama tena osomba so teleki cher o abi musuni o 2000 ngane bi na restaurant kuna zaka 1000 o ngoli andeni aina 40000 na poche masomo na biloko ba pise tout wana 2500 mwana ngota talo mais pas que ndemo na bar asombela 3 personnes masanga ba mela na kombo na epolo kume matasoma ngo pasi te congolais est-ce que muto abo nzamba kotina mapambolela ndayo okokola na age moko pimelo bomengo na loba no polele limelanga zoba zalite mutu na mutazana mayelo nzamba pese ndi ayebi ko salela te bimise mbongo soko mono kufaka te wana puya nzambe yo moko nde ozopesa yo moko forme te mutu mususu ko bongana efele kana ye moko et ana batu mususu jamais bako kabeleta $10 na batu ya foti na ote nzamba pekisa batu bakabela yo obenga ma photo kabongo 100 francs banga yo ngako la kanga era ko pesa mono moteme indio pam foti na ote nzamba pekisi. Est-ce que nzamba pekisa apekisaka ce n'est pas n'importe qui ta kabela o ya nzambe tala bible bate ya yo basama basala nzambe minene baleka na bible balesa bango na batu bazanga tina mama veuve abombiye corbeau aliesi mutu asai na nzambe mais mosala nzambe kenda sango tipa bakonzi
pourquoi nzambe apekisi mosala nzambe alia mbongo mokonzi mais lelo yebanaka te mama na bano polele yana chezana bambongo mususu bapesi yo et comme ça mburiema combien de passé bazo pengwa bambongo bizwazwa avant baya nango ba prier lango na ndenga mabe ba ko tikelo $100 na jeep tango ko za bobo to confiance moi c'est ebebi o passer la santé mondimi o passer la komikoto mbongo ba piaki yo et dominer yo alors bano pourquoi o mona oyoka basango teke mutatiki mbongo na nzela oya lokocha kufi oyoka te oyoka mututaka ayiko bimisa batu no hôpital bana to ba mengi no hôpital sur 10 3 babeli mitu babi bango mutu ba koma ba kisengi tina kimukolo ozo kote la famille nzoko bolinga ki makambo ofele babimisa bino na ofele nzoko nde mutu na samba bino na kisi na hotel original ke bana facilité na l'air to komi ko sacrifier ba teza su ya famille te oya pete na bisenga senga leka tamoni tambola na hotel yo original oroke na mwepa moteyi oyo atimbaka bible makota misala molili soko za pete yo mutu aliboso ko za victime keba na bipepe ya mutu moi chance nzamba achayo keswa maboko njoka nde babendi yo chance nyonso kondima ninyo koleka ngana tinda mutu andimela nganga na place na ngamoko kolonga kondima pe mamatsango lokola ekola fufute to matabisi kondima eza ko abale so mupepe koki kondime to etondi so bale tengame comme lokola ribi chango na mate ko tenga te tengam na ote opete nga na ndima nzambe ndenga yebelanga elekaka te suka ndenga soelanga simba te nga kolonga so bolanga bololinga menga mona mutema na bike na force ki na suki a moi si pas ko boyanga te tous les catégories à vieux na moi ça ko lingo na ndenga kutiyo ola na litoko ko moi ça ko lula litoko mais ça peut ba na ka bien ola na mesa wenzo kuta na moi ça choc ba woti mwana pe ba pesa kombo John bolingo de bolingo ya solo vraiment quand to koti suma solo bana ah tomoni lelo cardinal lelo abimi si ba vérité ya basango ah abisi ba vérité basango abisango nyonso to abota mola na kuku abimisa na pole ki wana makambo etali ya bango problème nange eza biso nyonso batamukinde challenge za toza na bagarre à vie o eleki Ukraine yo fo bimisela oyo e ko bomboti liwa conseil nanga ko tambola na makambo batu to ko bele soma ko korpaka yo na mutu te pour moi ko nzamba sala ki o mabe nga susi nanga na nuna na koma na rond point nga na matabisa kizaka bawolola te to tambola malembe to te na ko zati to ko koma na terminus na arena nga sima na kiti na ya mo kilo kwa to matibisi soko fandi tikanga na telema na ko nyoko ma meto telemite pour victor soke nzana ngati na lala kana koma kalobi te alors toke kama malembe tina ko na ko koma na lo no clair na vie soko linyo réussir ko linga nzambe ya profiter ne ba misu baza balula nzambe pona lola te po bonga kolanga na janvier to komi juillet ke bana ba prière wa passer alobaki na 2022 to ko bonga nani baninga ba bonga na tikali mukila fo enseignement et pas ngeza linga nzambe pozo alipa yo ndo bimiselo ko toka na yo na technique na loba no clair ko bonga nyonso bakabela ba tudi kute mama ba nyonso basombi banda ko ba termine prince batangi te aibe ko makombo na ete mangaje batu batanga azeli mbongo wapi toke malembe comment aveugle mona mukilité akomi na mbongo koleka ngamu na talaka nzala koyeba eza ko la baba chema silito ina misapi moi sa kwelele mayanga ngana lobi ti baboyinga obo tutute koyeba makamna lobi soko na oye biso makambo eza sérieux tala o comprendre nga oyo Congo nga d'abord soko zo orgueilleux na kutambola na ote ezekila nanga na tambola na batalo fundu te na relation peut-être na kimoma na kana no mona kama kamnoka zela ponga na ebi question na temena mutalo fundu ando pexanga misale be na sala po misala nga na sala ke sengi bato batanga te bazo balokolanga o ba moni fina bango ne bimaka na misala pa ya pamba babiso challenger nga to ko tambola be babwa kiselo na frère na komisi kombo lobi na poko na ko matsa eleki 2 jours $10 c'est quand même budget mo de mon ani et yo quand ça paye bonga posa misala ngana na $10 na chaki mkongo na ngana mo ipona benda sele matalikola nda danda tana okena me passe moko bazo pepa ngana ke o bloquer le qui cher bo za $40 te bo changeango yaka na pétrole to sopi to libulu ta mwana mama wana achola te tango musale ko sia na komi na lemba bakaba kana chopepa na komi shikito basi bakomo welanga muto atana prise à payer mais yanginda kaka sela kawa eta na kosi bongo na zapeka ma député na ndenga quartier na ndenge na nga na teso so comprendre ye ba vie mabena bino minene
bande ba français na anglais akancha monde budget mali kam ke match c'est intelo hein ngana zana niveau vieux tenga na tanga botikala kako tala batu batanga musu doctorat matikala ko la fufu na ndako ndele mwana 8 chimique la classe oyeba doctorat soko chemu bandika no manaki shanga mkona ko sala mamicho ko sa vite hein ngana intelo ozo fufu ko chela ngata moi je suis quand même universitaire fufu na université na ndako mais très bien va voir to qui parate pour dire que vie ça qui yandi qui quand tu na okende tout ko keba na numéro 9 ay baka dada chaka bina fier zwa numéro 9 ay biba lete musa na mbangu poa munduki vrai 9 babiso na bina ngaba lete ma placement des autres sangabi on comprend nga très bien nga calcule me makuna nga ta na ebite bimisa kotanga na ebite tamsu komona na kanga pona mona ngo mingi mais yokanga mais pona kotanga mbongo ata sans fro melanga te titulaire yo na ba ke bungi to eleki yo mboka sakana na pesa ba shema tala omaninga bagare ravi na ba kateke na Congo na ba kaisa Congo poso na tambo na moni drapeau c'est que ça Congo na comme ça Congo lokwa na Tchad on dirait Libéria mboko yebi mutu te ko za nation na koluka te ndena comme ça Congo mama nga oye nga mutusa kama ngai o joni te na ba kala seto ndaka loyenge wana jona antiquité so na landio na maselo o na kokoma lo fundu na kangi maboko bokumi singa melobi na sangili pame bo langa lokwa mutasumbi mais so na komi kuna mbonga bibi na komi mutu secret ya vie de place ngana viva soko yo kinga nzambe po sala yango yo olelela kanani age akinela yo biyo mosala boma ote ko luka na bien ba bazana na hôpital ba kota konje ba ba seigneur so na zaki libanda ndeko peso ken yo za libanda okenda ko pema saba siffler na arbitre obérité ni malade senga fi congé mais baninga bazo kena te na c'est le côté ngate. Merci. Tokomo Kendea, vers la fin de notre émission, Yamokula Lelo. On est la Pessimbote, ma copine privée, ma copine spéciale, Mireille Bafengo, autrement dit lumière de Bilbao en Espagne, Babi Mikolo et autre lumière na Paris. Mikolo pena moi congé na Paris, est-ce qu'il y a lumière? On est la Pessimbote na Jolie Maïka na Belgique, na peso ba gros bisous et na Pessimbote na Kabamba Wetu, Babi les mignons garçons de Luxembourg. Merci papa. Tomoni ba jeune ya Pascal parce que yo vraiment ba jeune ba yo kela yo ba jeune na Pascal ba lelisi ba marocain ba lelisi bango dans ba lelisi bango papa ba téléphone qui na habité méchaka ya mat yango ndezaki ou bien ndeni wana eloko te mama wana futilité mama so bi ba marocain bongo ba longola bango ba mesh na nzela di bongo kota baramoto te wana siko baza ba paya image mboka ekendeni ba paya ko ibo ima na nzela ko banda te petit okoma baramoto eleki wana mama wana zaka mama wana yango te wana ba futilité tolo ba makambo eza raison ya kilo ya Congo mama nanga o c'est important de totala nini ko pesa Congo solution po ba jeune pe batika ko iba fo nini mama Congo fait pesa eloko mo ba to sana les talo ko ba moto ya elongola ba tebele esprit mabe pa nyabi ke sona bika ko pisa moto na ko bula sans vraiment et monani et bela basi ba komina mrisi ko ba kinduma po ba compagnie monsieur bimina limitation moi ça qui a comme si ka komba sali moi mesh na pokwa 17 heures ba fouti mais Congo e biko rembourser ba jeune te ba jeune ba zo vivre na Congo ko ba sanga tata na mama est-ce que biango so moni congolais zo fouti na moi si na mwana eza nzambe ko fouti na Congo za petete mama e bela ba jeune ba ko na Congo ba 35 misala malonga te kena ba compagnie ngote o pesa mosala ndo mona ba sala kendo tala ko lande ba likana ba camion te kende fa na compagnie ta misala ba sala tala salaire na bango mona ki ba congolais ba mabe fomena sa tabilanga na mboka na 10 ya nguba na ozana valeur kena pe mkongo na compagnie so mona musalo sali na salaire ba pesi pas moins salaire ni ba ko futa yo so mbi pantalon na ka $20 okwe ko futa ndako okwe o sala non Congo so ko za chômeur kuto za bien so ko zo sala ndo zo sila nzoto so ko saka na santé au moins après 3 mois 4 mois ina ni mko bela okufa avant po misala le kimbongo na passe na lo ba no vérité RDC Fosal ya omoni avenir à Congo na tala kabana kota na ba quartier tala bana ba 6 à 4 à 5 ans ba komana bilongi ya souci on dirait ba orphelin autant maman nanga mama mwana beti ba 3 jours aliaka matonda kate tala bozoti na mwana renforcer ko tonda na mayo on dirait pineke kwado
alia matonda te na lo bana yo omona mwana sisi ko ngulu mazana ba 2 ans afa bolala biki biloko moko ba leki teleki na nzungu na kolala jamais afa bango ti 23 heures mwana zakaka okolala te na otaka emichon po biki so na lali ba kopilenga mais so biki bana biloko na ba chauffer soki bali omona ka mutako le bate mama ina ke yaya po biki eloko moko so ezate na biso Congo tokomi po mesa mwana secret mwana sana posa secret na age muke soko sombeli mi de sa secret ko bomi ekolo ma zela yo ka ba secret mwana zo kam mwana kolomga na tonga zo zela tati mama seleka kan obi kan oya sa 50 soki 200 mbwengi ba 500 na spaghetti akoli yango lelo lobi okuna 1 mois mwana kangama na eloko moko okobima ndikila tendengeni peso mwana ngo santé me ko tongola mwana nye ko bima wana mwana nzote kondi kolia oyo nga mwasa kimangati oh nebeka okima ponda ndo ta kitata bataka kitata nelo ya kumko baluka ta kaboy awtala nzoto ngai awbongisa libaya ngabi azotimbela ba point faible nandenga kima toka kokite mama kokite abalika tali sima maseke zo kitondele pine sili mupepe kolia dia to talaka na puku aleka biloko na ngai puku ana posa iba mesoka talinga tali biloko ningisi puku aningisa mutu o penda na vana bandako kokemba mokembi nde yeyo puku andi maluka mikua mama abi aboboleleki poti na ngate difficulté ngana osani ese ngana boya na nganga ni bongo talaka oza ba vie nga quartier mbana zake tina maleo baibanga aboya musu bakomela pesa aboya musuni ona aboya musuni sengote talaka 1000 francs otomba musuni 500 fufu 500 meteke balanité vraiment pondo à 300 fufu c'est il y a 700 pour ça moi qui liba senti que mutalia kia oh mboka maman ba demande d'emploi yo so lia biloko moninga tiki oyebi ete ngabika to ba congolais mais na mona ndenga leki bofo bafuta kai lipeka so saleka côté moka tiki antenne na mabo ngabe oza gaspillage awili po hotel makia fanga ka pondu na ngana na zoka sai na sopa na oyanga wa na zo ba comprendre na jisa na tini yonga bolongola ka basani te bona do baba yas batake prêtre ye yo ndoka nde tala omboka yaya so sali beto kokola te tala so na logique na Congo bakokunda yo tala okufa no te na kacha commande yo ka bakolo yo bocha dena cercueil no zo yo kana sa koma azana bouger bamonoka inutile nakosi tomoni prophète Joël Français à Bala mimi so world mbamara mundele est-ce que tu vas réclamer est-ce que ana Congo ko balate neti ngape na lingi na mundele oh mindele bien minde bana ba dépense belete minde osanga kabelo 2 fois te minde osanga ba Saint Valentin te ya bikenda ote webi ke mobala mama bosa kana dibala o ngamo kolo yo na bali yote ndeko no nga sala mariage ngana cotiser oh ngamo no na bali yote kuna ngabala ngana cotiser le bango oya bise pe mananya bango kende liboso bino wana ba osakana ngana oboya ngani ngabiloko te ngana linginde mama zobela pesa mbongo moni baleki nanga moi minefe sanga ki pomba mona ke kilo mobile mais makambo te mama yango te et puis ngana pesa $20 boyebisanga na ya jeudi na ye kotala bino fufu botiela ngana simbi na sena ning sebe zobina lokwa bili wana za kai chalere oza famille okota te famille balingi na no sila nzoto de deba dinga ite world mbama munde mama ngana talaka ngaso na bo kilo bo bengsinga na yaka so bo che wibu na tika kate po 9 po bo senti ke bwana bo kilo tembe no même koto sa mariage ore ba cadeau ya mi waka ba maboka ba nzeta fufu bi ke modami ye oye ba yo mona ba cadeau eso mona ba nzeta fufu ndiro ngyo banda kinganga sika yo o ba yo ka ba fecho biboka ba bi ke modami nda bali to me frigo ya nini na tesa za comprendre tala seki na ya bisayo ya moninga na kokango na mbanda te molongo libala partika ya fufu na ngate sana fufu na ngekangama bien manque de respect
faut mufini kuna sani batana ka fufele kina katebe faut benga muninga lupango yako simisanga to kanga lokwa kolia voyage ekit nawe bisayo na bana makama mike tala mibale bele bakimi bino na makama mike côté ko bala bien accueil tselanga me fufu na obima zela na obimsa mutu ozo sona ba fimo batana tina te place au vandi ngam tuna pesa mbongo poto futela mo comme si batalo pangu titulaire ko lekanga koloyo makamba ba sasa na bana vérité nga koloyo na saka mingi te soki na ye na tindo comme muke ozo ganga na misa batu pamona ki omaka ngami mingi apera ko to futa banyonga mapa na pesa boniko yeba mobali ya ngana ko balo na tongo never na botolo la sana ke pesa oh nga chayan mama mibali ba kese yomoni ko tala ngana maneti te soko bali ngo bali mutale kinganga na bikila je te dis na somo na lelo nde mibali ba onyoko ma comment moi so kabela mobali na famille na ye mama boto ngo bimise mabe po linga yoko leka ye mais yem ta bota pokuta na ye basa kisasa baleki nanga bakoya na ndako nanga so ye na zato temsi bango libano ndre ba ko senga nyongwa map ba yo bakoya obandi kutu express ko mesa bango masanga nanu kutu tuninga te na zoka combien bon mela ko futa dépôt o tchenga division na lo bano polele basa kisasa bandero na so ba congé kaka mais oyo so ba emisa tu bala na ndako un mois basaka wan na lo batenga mo ko ndako pena longola sengle soni po ba bokilo mwasi balekimi mingi ela saki bokima kanzala ba ko tonda na lo bana yo makamba vrai mibale bele babala kimi bakokite likolo ya charge de kilo bakima chaka les bwana mbongo muke gérer mobile na yo yo sa bandeko na ten ngana mobile na to souffrir to bi ma vie kaka to na mwana moko mibale vie comment mobile ka sera misala malonga te mal etanka ya e oya tutanaki ma solo babola ba famille azikaki bayibi muninga mutu il faut payer ça va que un hôpital ba na masonka mabe bolambi bien te pondu na bien ezanga musuni yoko kuna te fengr ya chance na zuyo ni awe indi te malade ne mati 45 degrés na pesa hii mesimi tabina bakisaka $15 chéri mwana yana ngapa onde to bota kiye na bosaka na vie mi beba kesania ngana zo pesa zo ke nokuta ndaku vide na kei on me maka place ma pona ta TV quand je longa susi sakana merci beaucoup to komina suka maso na bisa moko alelo na pasteur John kande boyesa biso bozana besoin na ye to zongisa yango moni to zongisi lisusu hein papa moi liloba suka na ba jeune kande za la rappel na batunyo soto ba olanda na Lap du Monde TV vie maîtrise ko breve tapité soko zape moi si linga mobile ne kenge oya lingyo bokende conseil gratuit mobile pe ya mayu ya keba o tsafi no manka ko ima moi si na ndaka libala soko zo ki pe bien te pe ça ma pambole ya soko zi $10 la tsaka moi si ko ndaka to zi $20 la timo si 10 bombi 10 ko bombela ngona mende mama ban parce que tsafi kaka mi bale bele bazo tuna lo kama materi ba fele sanga chaîne makambo soko kuti bat moi si nanga linga ke moi nanga sana 4 le kika mukai mais pona bomba moi si kaka basi bele bana mabala bazo mona boye obala ete kanga lupangu te mozo nyokola mwasi kolekata mbwana singa alo bana yo ena basi muso kenda libala regreta beta kama bo ese yo bonga okoyana sola masange bele mbongo muke explication mais tala bana kolanisa ko krik ban mwana era ko boto kimio ko kosi konshento ko kebata ma famille mwasi babimisa mwana ba era ko bimo kosi ko yana sa kita $10 après ça dit là on paye $, te ba franc pour moi ko c'est belé ba 200 bon quand on a simsi on dirait $50 ba fungola be $10 ndembonga sa nyosa surisi après ça la deux mois kana ngebuke ba mama ça na wala sem d'abord tu ne zanga ite ye moko ye bino boza normal Congo pe simba mama zana Congo fo ba mema ngo pe na mulongo église longa na pays na Afrique ba kena na mulongo église o mande ba tutu ba ko poya to prier le Congo comme ko kenanzela be kui na bimi obimeli ni omboka to ko bima biso nyonso ko banda ba continent c'est to bimi omboka tala ko yawa na ba fulmi ba kimi nzete ba mo sanga na ba lukata mbule beta ba sanga na ba chola ta ba kende braza mama tami sekete na minde matame bimi bango museta kondo ta mina ota ba lamba kate bato muselegeta zoyeba ke lupango na fandi mama e wazo mwasi na to wana kasi ye oi mata ngole oi alamba kateba oi
sekretari otima nga te aotonga nde yo nyama oyo alambaka te oyo wasiki mosoto baokola ndenge nini misereke te mboko oyo misereke te baotonga bato ya lopango mama na bambwa yo moni bambwa balela ndenge akala wu tule mboka nasala nini na lopango oyo kokengela bino nde ngambo mbwa biloko olie eza te kongo ezala makambo atuka mboka oyo mboka ekobeta kano mokolo moko loko eloko apema pu mwana ayebela nzambe apambola tuka nzambe apambola. Merci beaucoup papa moi liloba mpo na chaîne te nzambe apambola bosabone massivement na chaîne na biso Lampe du Monde TV yobika base vraiment bato tu boza na lela bino tu fort yo moko pe Louis Tumba base na makina sima bilili Percy Mole batika yo donc boza ebele Eric Manzaka base Papa Emmanuel Miyuna merci ye moko Marco Loco base mobala blessing vraiment na lela bino tu fort botika malam numéro nanga plus 243 84 75 18 112 vraiment merci. Merci beaucoup merci tokomi bongo na suka ya masolo na biso mokola lelo wana mwana pesi mbote na baye ya ngai ba oba mesana olandanga na pesi mbote na Claude Kalala mon privé Claude Kalala mon privé na pesi mbote na Maman Marie molonga ni pene ya papa Crispin Kabea na pesi mbote na pesi bana nyonso ya le prophète Crispin Kabea na pesi nyonso tu bambote Josué Kabea bureau Josué Kabea na pesi bambote belesi koza na pesi mbote na bino nyonso tu na Paris na bino tu na lela bino ya grave Glody Kabuta immortel na Turquie na lela ya grave ngape na ozela yanga merci nde tokutani bongo mokolasi.